Bonjour, bonsoir, ça dépose de la vidéo. Les Angayabino, Moana, Maman Nadesh, Lekinabino, Yayanabino, Moalabino. Tu es kaka pour nous colober là, comment causer la propre. Donc, comment causer la propre, et la bande à la biseau, comment causer la propre, na, même na ba, la ba, comme de santé na biso donc pour la propre na nzoto na bandaku donc comment pour qui causa la propre alors sabino quelques produits oyo ngai maman déjà na utilisaka même na au chocolat ngai même pour na bandaku na laxas na ma vidéo musu soit musu baebi maman déjà na laxas produit. Mais, est-ce que vous avez fait ce que et avez fait comment vous avez fait soin? Pourquoi maman Nadesh n'a pas fait lelo comment vous avez la propre? Et ça, c'est moi qui ai fait na combo ya Africa Cinema Pro. Coucou. Bonjour, bonjour. Comment vous avez la propre? Et ça, moi, la biseau, la combo, ya précieuse. La précieuse. Donc, moi, la biseau précieuse, ça a déjà un âge, il y a 23 ans. Donc, ça a déjà moi, c'est une néné. Benga Kinga, oui, maman Nadesh. Nous avons un problème, mon azan, on a awa. On a un problème, mon ko, na santé, na, donc, na bon, na bon zoto, na e, quoi. Et babon bagite à l'objet, et puis maman Nazawa, avant la bima faux penzana, n'a me capena kotia, ma parfait et belé, ou kaka, na solonangai et bima kate. Mais, n'a biso yonweza, yandegeni, ti o de to tia, yandegeni, so ma peka, ou quoi, vite maman, n'a pena son nana, ma camarade, son nabina, son anapos, ou quoi, la journée, à ta 5 ou 6 fois. 5, 8, 6 fois pour penza donc la bimisaka solo. Ça va le penda qui a bimisaka solo. On a dit, ah, c'est vrai. Est-ce que déjà au Kenda n'a pas hôpital ou bien qu'au Kenda, vous savez, on a dit si maman n'a Kenda, d'ailleurs, ça jupi. Jupi par le bin, on a dit, oh, ils ont bappé ça va produire le lundi, la dernière sommet, et là, au monté. Abi, naebi te makambe bele penza ta ke jeune fille naeba nanga e bele te me mona landa bani na yo et puis ndenge o pesa ba conseil a vi kama na mutu a pesa kinga ni na yo lango estili kokende Benicio Lema obligado obligado a alubi ndege nini okoki ko kozala donc propre quoi kamae na mta laktaki ngai ke mama Nadesh alu ya makambo wana et puis moko pe obengaka ba jeune fille tosolaka parti ya phone yango ngai na yaki na bite na pourquoi pas na benga mama Nadesh na pesa pe kana ngai o etungisaka ngai nazala mama. Mais maman ngai aza penza akiparane penza trop penza tende ba mam sou aza ke jeune fille na e ko la te boye ko sala boye ko zong sa boye donc moi na biso maman ba on penza akiparate donc moi na akoma ko zala gêné devant ba camarade ne quoi donc pona ko bi ma penza fo a sokola. À cause de la Caraïbe, quand on a 20 ans, à cause de la 5 fois avant la Bima, à cause de la parfaite, un dingue à chair à pomper. Salut, Morissette, salut. À cause de la parfaite, ébélé à pomper pour Kakanini, Solowana a dégagé, Solowana, vraiment. Mais, comme on a, moi, on a bu ça pour. Yebisanga ke mama na bango akiparate et puis alakisa ye eloko moko te oyo okoki ko bamama nde tolakisaka bana yango nga nalobi ngai bi ah
esala yanga mpasi komona bongo me nabaki te encore kokolanda ngai na emission na ngai na kosala ya mardi na kolakto l'utilisation oyo ngai nasalaka ezalaka bien mpona lakisa pe bato mingi basalango po bakoma pe bien donc apo olobi ke ka na yo wana ezalaki neza ka te ke ya grave po okendelaa na bahopital na epepa ya medecin medecin aloba deja ke eza nango probleme moko ya grave te bapesa oyo bakosaki kopesa me ya moko kaka aza kogene deva baninga na ye po ya moko abimisaka solo tout le temps akozwa sokoli na mitan aza bien mais après akomi kobimisa ba solo moko ya bien te donc ekoma kogene mwana na biso precieuse yango nayaki po naloba kaka mwa eloko epuis na kolakisa bino baproduit nini oyo bamama tokoki kosalela mpona kosokola na biso epuis baproduit nini pe okoki kosalela mpona ndako yango mama deja alobaka toujours po tozalaka propre donc propriété ezali bien mpona sante na biso propriété ezali bien mpona environnement na biso nazala keke produit na kobanda na liboso donc oyo precieuse nayebi ke ozolanda mama na dege donc ezali aposada nayebi te bamama bozomona ye aposada yango oyo aposada oyo etilizaka na babiloko ebele me na aposada na nga nasalela yango mpe na kosokola nzoto donc eza bien mpona ndenge nini okoki koutilize aposada bamingi bayebi yango donc okotia yango mpona koreduire ndeti nde biso bamama tolinga mabumu te oza bezwa tai okosala yango mpe na ndenge ya mai ya moto okomela libumu na yo ekita me ngai mpe natilizaka yango lisusu mpona kosala nini nzoto e donc kosokola nzoto eza bien mpona kosala suna donc oyo eza aposada na aposada na ngai naza lisusu na oyo nalingaka mint eza nango okozwa yango bashop ebele ezali nayebi te so naolakisa yango bien donc eza mint ti eza savon ya douche donc savon ya douche wana nakoya pe mpona oyo donc naolakisa ango baproduit apres sa bokomona ndenge nakoexplike bino ndenge nini okoutilize yango mpona kosokola awa lisusu bomoni naza na baf bomb donc baf bomb na ngai yango oyo nasala yango epuis naza lisusu awa na ti oil donc ti oil oyo mpe ezalaka bien eza bien makasi nakolakisa naexplike bino alakisa na baproduit epuis naoexplike bino ndeni okoki koutilize yango oyo eza nango donc bougie babougie oyo mingi bamama mosusu botiaka ka te bougie eza elo moko ezalaka bien meme na ndako meme na toilette esalaka wab donc na kolakisa bino yango lisusu okomona donc awa lisusu bomoni awa naza na epsom salt epsom salt oyo eza bien ekoso okotia yango mpe na mai ya kosokola sali kongo na biso news sali ya toi oyo babe yango epsom salt donc eza bien mpona kosokola epuis eza pe bien mpona kotia mai don nde tosokolaka tonika makolo na biso naosplike bino nyonso nasa na baproduit epuis bokomona ndenge na koexplike bino ndenge nokoki koetilize yango cesa awa lisusu bomoni naza na fréquence oyo nayebi te so bozomona bacouleur bakombo bien eza fréquence ya donc huile de fréquence naoexplike bino naza na keke produit oyo moyena pende mpenza baproduit produit ebeleebele eza te ba oyo boza na oyebi nasala nini
vidéo musu pe na lakisa ba produit ezali même na cuisine même na ndako ba produit ndambu pe na sala dongo naza kaka koexplike na mwana na biso oyo aza na probleme ya ko ya probleme ya nzoto na ye donc abimisaka ba gaz na mpona nzoto na ye donc ayebengaki nga alobi nanga mama Nadege eza canal eza la na canal ya camarade na ye nde apesaki ye numero na nga po akontakte nga amini aza na bimisaka solo donc nakozwa vanga na bima mpona sokola 5 fois avant na bima. Donc esalaki nga mpasi nga bibongo oza na mama abina aza na mama me mama na biso aza vraiment akipaka tene mama mosusu bazalaka oza na jeune fille na yo azolakisa-lakisa ye sali mwela akimbi sali ya toi merci donc esalaki nga vraiment mpasi komona ke jeune fille na age ya 23 ans donc aza ya mwasi kwa mama akipaka te donc nde bamama mosusu ozalaka ifo kolakisa ba jeune fille nde nini okosutilize biloko boye po ntango aokola ayebaka yebaka mwa makambo mama mosusu nzoka nde bakipaka na bango vraiment bana te yango mpona bongo toyaka kaka po tobakisaka ba implice na kati ya bandako na biso donc na mwa moke oyo toyebaka pourquoi pas mama Nadege mpe alakisa secret na ye na ba jeune fille na biso na baleki na biso donc na bana na biso oyo bazokola papa kolakisa pe bamama mosusu pe mingi pe bayebi mingi pe bayebi te donc naye kolobela aposada oyo nalakisaki bino aposada mpona kosokola okoki ozwa ote mai na yo na benoir okozala na benoir ou bien shower donc mpona baoyo bazalaka kaka na benoir eza problème même oza na shower mais kotilize yango na mingi eza bien mpona osala yango na benoir donc na benoir na yo osala yango ndenge nini otie mai na yo kotomisa mai te ezala ke nivo moko ya ebele po ntango okota na kati ya mai osala nini mai ye mosusu ekosopana na se donc otie na mesure ke ndeti mwa katikati mpenza ya salle de bain na biso après ozwi aposada oyo bamama tozanga yango te fo osomba yango ebele na bandako eza bien mpona utilisation na biloko ebele ozwi aposada na yo avant kotia aposada nga nazwaka oyo oyo babengi bafbam bafbam nanga yango oyo ezalaka mo bambuma moko bambumambuma esalamaka okozwa yango partout eza yango ba supermarché okozwa yango partout eza yango mpe ba shop mosusu bateka yango ça dépend na shop nini oyo moneli mais oyo eza nango eloko moko ezalaka nango vraiment cher te ozwa yango moko ou bien mibale soko tie mai ndeti eza na ndela yango bakatikati po kotia yango nga natiaka yango deux bambuma oyo mibale na kati ya mai et puis avant nanu kotia baf bomb na oyo ozwi na aposada na yo okozwa yango donc nakoloba bien katikati na yango vraiment ya molangi osopi na kati ya mai fo ezala ne tolobaka ezala tiedi mwa tiedi mpenza te eleka mwa moto mpe nayebi ke ozika note ozika te oyeleka mwa moto mwa moke rapport nde tosokola na mai ya tiede donc eleka mwa ndambu après ero ozwa aposada na otie na kati ya mai oningisi mai na yo ero oningisa mai na yo ozwi nga natiaka ti oil okozwa na ti oil ou bien okozwa pe na lavenda oil donc huile bolimbisanga anglais na oloba na anglaise bolimbisi okozala na mafuta oyo ya tea tree ou bien okozala pe na lavenda ya huile nango eza na probleme te me ngai nalingaka otiliza oyo surtout na butu nde bamama avant kokeka kolala
ozwi mayi no ya mwa ya moto wana pe no tona kati kati penza ya bar a kati kati ya salle de bain bo limbisa ngai ya anglais ya moko me bo comprendre ka o tona kati kati ya mayi mayi eleka te po ntango okota na kati oluka e mosusu ekosi kopanda donc otona kati kati ozwi demi ya apple cider osopi na kati ya mayi oningisi mayi na yo apres ozwi tui oyo donc ti tui don mafuta oyo babengaka yango ti tui okoti yango de na yango ubia toi ça dépend ndenge olingeli mpo ezalaka lokwa neti eza lokwa neti mwa vix soko oza na tui ti oyo te okoza mpe na lavenda wil ya lavenda mpo naza nango na mpenza esika naza te wana mpe eza bie okozwa ngo partout ngai nalingaka oyo mingi na butu soki avanaake kolala nazwaka oyo natiliza yango de na yango ubia twa na yango nyonso osopi na kati ya mai oningisi mai na yo ntango oningisi mai apres sa oyo kozwa baf bombe oyo nalakisi baf bombe na yo oyo ozwi yango ata mibale otie na kati omona neti etia lekwa donc epanzani na kati ya mai eropanza epanza na kati ya mai nazwaka mit sauce nanga oyo eza ma donc savoy ya nini oyo après chez Morissette yeah landanga na bokebi okokomprendre ti na suka nazwaka savo oyo natiaka yango susu na kati moke oningisi mai ewonisa mai na yo okoti na kati ya mai ovandi soki ozalaka na nini oyo babengaka nini batowers besweme okoki olalisa mutundo boye na libanda apres mai fo esuka elo na niveau oyo awa omela mai te nalobi mai esuka yo na niveau awa ovandi ata panda 10 minutes a 20 minutes nazoloba bo mpo anini na butu afa kolala salaka yango bongo mpo eza bien esokolaka biso bamama omoni mpona bodere meme na base na biso ava ntango osisa kosokola nino nde tozina bakoto kuna osokoli bien apres sa ozwi sika okoti na kati ya mai wana donc mai wana ekesala okwa ndeti suna tobenga yango suna na français mpe ezaka suna je pense eza kokwa suna donc eza kotosike yo nzoto ekokomisa nzoto no ekokoma mpenza pete en plus nalingaka ti tui o mpo anini mpo epesaka makasi ya bomwasi lisusu yango fo kosala yango na babutu avant oke kolala avant oke kolala okoti na kati ya mai bongo donc r okokota tabi mutuno ezala boye fo kozala na bacousin mosusu ezalaka bacousin mosusu mpe okotia baesweme ezala na niveau ya boye mpo eza sa depa ya basale de bain bato mosusu baana basale de bain ndenge mosusu eza nde mwana oyo yangai te mama Morissette naoya nzela na naexplike nani mwana na biso aolanda biso mpo mwana na biso aza na probleme yango apesaki sujet na ye ya lelo mpona lobela kwa nabaki kena koloba mpe sujet ya likambo oyo donc acomprendre mpo bajeune fille na biso mingi bayebi me bajeune fille mingi bamama balakisa bango te ntango okota bongo meme biso moko bamama meme bana basi ozala na bana basi ezala ata bana mibale eza mpe kaka bien ezala ata bapapa okosala mpe papa mpe kaka le meme nini wana ekozala mpe bien ntango ozala ye akwa neti okoti na suna donc ekotosike yo nzoto ekomisa nzoto na yo vraiment pete epuis esokola bakoto kuna donc toa mikolo tokomprendre lelo mama na daje azoloba donc esalaka bien mpenza mpona sante kaka apple cider oyo bomoni oyo bamama eza na basekret ebele
mais mbala sima na koya na kosplike mususu na méthode mususu nde nyonso kosalaka aposaida na yo. Donc wana nalakisi na mpona kosokola. Ntango osokoli okoti pendant 10 à 20 minutes oyebi ke eza yango okeno epai te eza ke ntango avant oke kolala osali bongo eza bien. Même basi, même mibali, eza vraiment malam. Sali adje la mignon garçon, sali à toi. Donc, eza vraiment bien makasi. Même mibasi, même mibali, eza bien. Donc, naye lisusu na échantillon ya oyo. Oyo babengi yango ezali Epsom salt. Epsom salt pe okotia yango na ndenge ya mai pe okosokola nango. Mais mpona kosokola na Epsom oyo okozwa otie na mai na yo ndenge na tie la katikati ya salle de bain. Donc otie mai ya wana mai eza vraiment moto un peu moins moto moto makasi ete me moto. Bonsoir maman patience, bonsoir. Donc, mai ezala moto, ozwi oyo, osopi yango na kati ya mai. Oningisi mai na yo. Donc, oningisi mai na yo. Omona yango vraiment, otiki yango pendant quelques minutes avant oyo akota na kati ya mai. Après nde, ozwi bombe na yo oyo baf, ozwa yango lisusu, okotisi yango na kati ya mai. Kaka ya oyo. Donc, eza kosala musala eretia yo penza ke oza ko relax. Oza relax. Et puis, eza ko elongolaka ba graisse na ba nzoto. Biso to kasaka graisse ezaka ba mafuta kaka na elongi nini bwe te. Même na nzoto elongola salite. Donc, eretia pe ozala pe mutu na yo eza calme. Surtout ne ba papa ba kenda ba misala. Donc, eza bien po na bango pe ke mon papa soit outil musala oyebi ke papa mobile na salaka ça dépend musala oya sala so yebi ke na air ou boya zarade ya koma na ndako yo bongiseli deja mai wana donc ton papa zo outa musala air ou ya a usala nini balekaka toujours na douche donc yo salele deja bongo o klasele deja ba swemme bien o tili pembe. Donc, papa, yo kota na kati ya mayi ekosala ye bien. Donc, tozalaka propre. Na longwe wana, et puis nalakisi bino ba bougie. Bougie eza vraiment eloko moko ya bien, et puis eza eloko moko ya amour. Mingi batu mibayebaka te. Oza. Alongo bote, sali a toi, yaya. Bonjour Zikrazeroum. Bonjour, bonjour, ça va? Donc, bougie, eza eloko moko ya bien, eza eloko moko ya amour. Et puis, bougie, eza ka bien utiliser même na ba toilette. Atumi ba ye ba ati. Ngai mama deji na nini na toilette nanga, na tiaka ba bougie, na tiaka ba fleur. Na kata toilette. Donc, eza eloko moko ya bien. Pour kozala na bougie na kati, même na kati ya toilette. Soki toilette na yo, na salle de bain, eza ensemble, eza pe kara bien. Mais nde tingai, naza na salle de bain, eza séparé na toilette. Donc, natilizara oyo na kati ya toilette nanga. Et puis, natilizara kaka ba bougie pe na kati ya salle de bain nangai. Donc, ba mama e po salaka eloko oyo. Même na ba nde tozaka na kolia. Même na ndako. Avant kutu pe nan kolia kutu te. Même na ndako bro fongoli osombi ba bougie na ba bougie za ba solo moko ya bien ça dépend solo nini oyo sepelaka na kati ya ndako nga sepelaka na solo nga ezaka ya synonym et puis ezaka na solo apple na lingaka vanilla na lingaka chobwi na lingaka donc fraise bo limbisa nga moi mona bosa na okota anglais mingi bo limbisa mama sorry moko ba donc
solo ya fraise, solo ya la venda surtout penda wana nga lingango même na kosokola na ngai huile nango soki na tiango na kati ya nini mais huile wana na sopango na kati ya mai soki na tie aposada na nga tango kolala penda na mai mama o relax hein tango kobima baka moka kozonga ka bebe lango yo kolara te nzoto mwaye ya makasi eza te po eza ko toske nzoto na yo et comme ça nzoto na yo ezala smooth donc ezala lisse et puis même oyo kaka na lakisi bino bomona yango eza lavenda na linga solo vraiment makasi na tidiza yango pe mpona makolo omoni ba machine oyo ya makolo ezali mingi bandeko mosusu bazalaka ngo na bandeti ngai nazalaka ngo na ndako bamisusu mpe bazalaka ngo na ndako te bakendaka na basalon parceke bakendaka kosala biso bamanzaka bamingi mpe bakendaka na kaka meme machine wana soki ozala ngo mpe na ndako encore ngai nazalaka ngo na ndako lango na somba oyo na tiza yango na mpona kosokola na ngai epui na sinisa yango mpona makolo na ngai na makolo na ngai nazwaka oyo na sopa na kati ya mai wana epui nazwi savon moko boye epui etiango mafuta donc babengaka nini bababos eza nini oh my god bababos ya bokomprendre kaka bababos wana po ebimabima ay nazwi makolo na ngai na vise na kati ya machine na partie ya machine wana omanie ntango na omani yango yango moko ezosala nga massage na makolo ezosokola nga makolo eza konetwaye nyonso donc mwasi fo kozala propre na babiloko wana nyonso po biso basi talaka nzoto na biso eza nde mona ya mibali te yango toujours foko tozalaka propre donc yango mwa deje nayaki mpenza mpona lobela mpona mwana na biso epui na koloba kaka bamama mingi oyo boza na ba jeune fille bamama ezala te kaka tout le temps ozopesa kaka oza kaka okipe okendaka kaka musala kutu ozala kaka mimi kaka fone kobenga baninga nini boye heure moko po kozalaka pe na temps ya bana heure moko pe fo tozalaka na temps ya bana surtout ba jeune fille po bazokola mingi bayebaka makambo mingi misusu bayebaka te donc ntango oza mama oyebi da okomi na mwa jeune fille ou bien pe garçon eza kaka te basi eza basi bem oza na jeune garçon na yo moko boye donc akomi da kokende deja akomi da adulte donc babiloko ya boye eza pe bien kolakisa pe meme na bana na biso ya mibali po mibali pe babimisaka pe basolo surtout bana so bazokola moko babimisaka pe basolo ya mapeka moko bagazo wana pe ezala pe na mibale me soki ozosalela bana pe boye moko ye moko mama otieli ye na mai otie mosu avant otia osplike ye mosu ngai nakozala te omoni fo otilize sa donc olakisi ye ndeni akotia ata yo mama oza te ye moko akosala nini akoki koutilize yango mpo nini toujours bayokaka soni te deva bakamarade na bango bazalaka te ke moko ava bima azobanga msu azominukuta msu kamaa na msu akeyokanga solo bien nini donc bamama topesaka kaka tro te koke musala toboye tokenda bamisala me moko tozwaka pe temps mpona bana kolandelaka bana esalinga mpasi komona mwana biso precieuse aza donc mwana jeune fille mpenza mwana 23 ans mais moko abimisaka solo donc ekoma kogene ameka pe kokenda ba epa ba GP donc ba médecin po ayeba msu yando akasa msu ekozala elika moko boyeso ndeni me balobi ke eza pas grave bapesi yaka babiloko akotize me azomona kaka ezosimbaka te me precieuse antinadesh na yo oyebisa yo secret ya ngoyo aposada ekosi lisusu solo wana yaya eko vraiment ekotraite soki ozokontinue kosalelaka yango okozala meme na ntongo otilize yango meme na butu akolala otilize yango donc eko aide yo donc basolo wana oyo bakosentir yango lisusu te en plus eke ba aide yo vraiment makasi
et ça qu'on nettoie ça nous autres on est plus comme ça nous autres on a eu peur hein pour utiliser ma bille quoi boire ma maman faut tout l'accepter banana biso ndegenini kokoki kosala baning ba bana misusu baza ke azala ba don wana kotoko to kota ko tielo meka ye mo pe no gagne te wow me ba misusu a ebite donc exact ke yo kozaka tout le temps o ebi kare jeune fille ba o bazaka mi ba chambre ya betage ndeta za chambre ya likolo em sous salon na se yo mona ka ke uti musala ah obelele ka oza ah, oza kuna ok bolia ki esili te moko matrape na ba chambre ya bana fo ko luka pe ko talaka talaka oye ba soki abongisa ki mbetu na ye ou pa donc ba suki même ba suki o em sous toza tozo lata oyo fo toujours pe ko sokola kango po ba jeune fille msu ba yebi mais baza penza mingi te o ba yebi mwa makam donc tant que ba mama misusu boza ba misusu bozali vraiment aya msusu okoki ozala kende ba mama topesaka raison nazalaki okipe yaye na okipe bana ndenge nini musala koto yo aya na koyabwe bango daa kuna balali e ata yo yaka retard e ata obimaka avant bango bana misusu tika bango me ntango ye soki bana bazala na bachambre kota kota na bachambre ya bango luka est ce que boza bien est ce que boliaki ou bien nini omeki kotuna ndeti ba ya basi fo koyebaka po bana mingi soki maman ozofungolaka bango te ozolakisa bango te bayebaka pe eloko moko vraiment te mingi bazala komona aza na kobanga akozala misusu pe omwa libanda ye misusu yo okama mwana azwi zemi ndenge nini po nini ye misusu mama yo oyebisaka ete ye azwi misusu akende kozwa baconcert nini baconcert soi akende kozwa baconcert libanda epa bakama bakama misusu omona bakolakisa oyo bango bango bazolakisa o bana bana baza bayaka different ye bakutana wana ekomakake oyo boye oyo boye sikoso balandi mouvement ya bakamarade nde ya misusu babango ye misusu pe oyo baosala eza ya mabe so ya meke olanda yango eza pe mabe la reine douce sali à toi sali maman nounou senga sali à Dieu les mignons garçons sali à toi donc vraiment yango ba maman tozalaka te toujours kaka toza bizi nakendaki musala nayaki bwenini komona mwana na biso 23 ans de mwasi munene taka biso bana poto bakolaka vraiment donc mbai mai mayo oye biso aja mwana be me komone na nzoto ne ko develop na ye eza different donc ba mama eza teka topesa ba raison musala esalaki esalaki boye po toujours ata ute musala ondeni luka kota na bachambre eza bana bana boza pe na bana mibali lukaka pe oyebaka bana no baza ndene ya obimaki otikaki bango nde mosusu ntango oyie pe luka pe otuna elekaki ndenge nini bosalaki nini bozongisaki nini donc baparent fo tozalaka na dialogue wana na ba bana na biso eza malamu donc c'est ça oyo secret nayaki nango epuis oyo nababe yango fragrance oil. Fragrance oil oyo pe eza bien mpona ndaku bapelisaka ezalaka na ba ndeti balomo neti ba bougie ya eza likolo po naza nango ta se place ezalaka likolo naza nango ezalaka likolo boye ozwi mafuta oyo otangisi na likolo na se nango ezalaka bougie ezopela donc moto wana ntango ezomata vapeur wana eza kotuta na kati ya huile oyo donc ndaku ezalaka vraiment solo vito yango wana ngai nasinga ne na ba mama mosusu ezalaka te kaka ba mama mosusu bakoza bwayebi me ba mama mosusu pe bayebi te donc propriété eza bien mpona ba santé na biso tolukaka osalaka bien eza te suki okoza ozala ba suki oyo nde tobongisaka boye mais fo e moko pe kosokolaka yango eza te olati yango lundi ti dimanche evandika bon après semaine eneke ya so otyeka na mutu non eza bien te okozala osali boye ou bien dans trois ça dépend na heure omoni ke eza bien
Yeah, merci maman. Citron, ils aiment bien. Si on a le bas, même à pour ça, d'un haut, il y en a l'oubli. À pour ça, de haut, ils quand même des fois citron en cas, ils ont moins citron. Donc, on a dans le bas qui n'a marijuana. Citron, et quand j'attends aussi, ce n'est qu'au chocolat, au juste citron, au cati, au pacoli, il va servir ma péka. Au saliboué, au pacoli, pacoli. Donc, au tikango. Ils appellent bien pourtant, ok, là, aux affraîches. Fraîches. Même aux affaires, aux affaires, aux bima, vos bima pour ce colis, aux yeux, si ton hôtel n'a pas péka, ouais, non, le bien pour moi, un abisso, fraîchesse. Donc, moi, sans un problème, il y a ça. Donc, solo, à bon bité, à l'obi vérité, pour Nini, à Zoluka aide. Donc, encore à Monique, maman n'a vraiment, à Zaka, maman, Kaka, y a busy, busy. Donc, à l'obi que non. Azwaki numéro nangai et pa ya camarade naye. Yango a benga kinga pour expliquer nga za na problème. Donc voilà. Yango. Hey! Toyo kanana na ba commentaire. Papa na biso a Jay Mignon alobi. Ba petit yango nde ba lingaka pe ko sokola. Les problèmes sous yango wana te papa ba msusu wa ba liko chocolaté na ebike ba msusu msusu aza na bolemi metan ou mama oza na kati ya nda po soki o kontrolaka bana na yo okoyeba ke mwana nanga akomi na problème boye donc mwana leki na biso alobi clair. Si ayo koma na problème wana eza ke mama penza ki paka penza tene ba mama msu baza kozolakisa mwana boye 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 ba biloko mingi ayebi te mais aza na 23 ans donc aza deja moins si munene yango moni alobi te azwaki numero ya mama Nadej ko abenga ko na kosunga donc mwa muke muke oyo biso bandeko toyebi fo tolukaka kolakisaka balek na biso bana na biso ezala ya basi to mibali po ntango bakolaka banzoto pe eshanzaka donc soki yo mama ozolakisa mwana te ozotia eloko moko te donc ezalaka vraiment pasi ya solo na mama na biso la reine douce alobi apostada eza na vinaigre na kati eza bien makasi po les canas citron. Si, il y aura un lobby. Maman lobby pour la citron. Citron d'un, exact bien. Là, on a lobby qui sera socoli. Aussi, sur so socolo, qu'on s'appelle citron, 4 ou 1, 2, ou pas coli, n'a c'est ma péka. Même bala, bala, bisou à basse, à bala mi bala. Bala mi bala, m'sou soupe, ou alors, j'ai un garçon, pe ba coli déjà. Donc, maman photo, l'ouka, pour l'axa, bango, bongo, ou ba, yé, baka, ou. Tokozake msusu yo za musala mwana tika liye moko ya osanya kotikara na mai kera soroi soroi kera ni pasa nya bimane na bakamara ni me makambe bele bele vraiment poto luka kolaksa bana po bayeba otango bazo kola ezakate donc azoke na baninga makomi soni tomona ra minga msusu akoma okende college na baninga be baninga bakomi nokwa ndeti ko kotumbola ye nde na biso nange babengaka bullying donc aza kobuli ye donc eza bien te donc ya mopesala bango kogene egenaka bango donc bamisusu omona bamisusu bakokala bango bongo tomona pa kimi ne classe yo oyeba te ke mwana opesaka ba raison te mama nzoto lelo bien te kende classe lobi o lobi kuna boye nzoka te mwana azokima mpona nini matumboli ya baninga ezoleka mingi donc amoni ke c'est mena pour Sarah maman pour na vanda na kenda classe mais soki biso ba para tozo lande la ka bana na biso ba para e moko foko kontrola pe chambre to go boya te ke mso sala kozonga ka ndako na reta mais faut toujours e montant o zongi ata oza na kolemba ngo luka mata na ba chambre bana mais ka o tala est ce que balali o tuni so ba na balali to tuni bango ozaki bien le ka kindere nini donc c'est ça. Biloko wana ya moko ezalaka bien ya te tout le temps kaba mama tolobaka ke uti musala olembi ah mwana sala bo eza te mwana zongisa bo eza te donc c'est ça bongo ya moko eza bien te papa na biso abatisi awa
Mais il faut à dire vraiment un DG et puis Nzambe Ako Pambola yo vraiment. Oh, merci beaucoup papa, merci. Vraiment photo Lukara pour Lunga Mama préparation nous TV à lobby. Merci beaucoup, merci à toi. Après qui si y a si fondé na si maman. Si Yango wana même pe na lingi sou na bakisa même ba ko brosser na biso munoko ko brosser na ko baksa kaka po mi ba msou ba bimisaka solo pe ya munoko em sa solo no be mo yo ke mwa solo solo ya munoko e uta ka parti ya se awa ya ba minu na biso donc ba gam na biso ya minu e koza na brosse wana so pe otilizango trop yebakango ekwa ko afekte yo e ba bimisa makile ba ndu bimona munoko yango pe amo epesaka solo o mwana yo moko osanti e moko za bose me yo moko osanti solo ate me mutu aza pembe na yobia mutu boso ane yene mutu ayo koso me yo zo kasola munoko no te donc yango ba brosse msu ezali roki ko brose na ba brosse msu ezali ke ba sala yango eza bien mais ba oh msusu boso maka bisomba somaka ya bongo c'est mieux ko changer brosse na yo ezala ta 4 jours 4 jours na moni eza c'est bon donc so za brosse oh to ozaka to somba somba sombela vraiment faut changer brosse ou bien la 4 jours au changer aux yeux msusu ya sika ozo brosseler pour so continuer quand on a même brosse yo so mona ka ah na na ne baby te na ne kiti te. Donc, yebakango brosse wana ekwa baby sa ba gam na yo. Ya se ya minu, yango monaka minu, ekomi ko bimisa ba makila. So, mo yoko mo dama makila na kati ya munoko, yebaka yango wana efektaka munoko. Mo yoko komi ko bimisa ba solo ya munoko. Ou ati msusu ba olo bake, hey, ne fi wana penda mwa singi to me mno ni za okupu sa pembe ne to mwa e mwa mbala na e mno kone poni ni ye moko ami ye bati e pwi ko brose minu fotan o te pepso dan akati ya bros tan o zo nika to sa te ka o zo brose ko brose o bwa ki ma mbaba ko simi do bi mo ki te o zo a tan ya o brose minu na yo okotisi na ba se na kati et puis na lilem surtout na lilem ba brosse msu ezaka na ba sima na ngo pe ya mutu ya brosse eza uniquement ba sala ngo pona ko sokola lilem na yo pourtant ozo sokola lilem no na nini wana eza ko moye ebimisa makile ya tomba makila nde mutu efektaka biso yango epesaka ba gazoa wana ebimaka na kati ya minoko yo koyeba ngo te omona kaka ke fi wana za na yoka ke mbamba na yoka ke boy men zoka nde ye moko ami ye ba tem se ko za pona grosse oya brosse la ka e memele problème a zo ye ba te donc soka ko moni deja ke ko mo senti ke no rone komi na problème ya makile komi ko bima bima tout le temps donc ke ba ngo deja ke o komi deja na problème o lobi lobi e ko ko afecte yo pe omona yango epusaka ekomi kobimisa basolo wana bagazwa wana ekomi kobima c'est ça yango tout le temps kochanzaka brosse oyebi otilizaka brosse moko kaka ya oyo tolobaka ezanga na yango nkombo any brosse kaka omoni obrosele neoka yango osombika mpona kobrose fo kochanza brosse na yo a 4 jours eza bien ozwi mosusu donc obwaki wana ozwi mosusu ya sika obandi kobrosele obomba po ngai na na brosse na nga mona tiza po nga pe na problème ya bagam na nga ya minu eza mwa separe mwa mike mike donc na kome pe na problème na to na yo na eka ko senti ke makile ya moso na brosse bima na sele ni na changer brosse et puis dentiste na ngai ayebisi nga kete poso ozo continuer kaka na ko brosse na brosse ya normal po kozala affecté na problème ya ba gazo ande te tanga mi ya minoko donc banda na yeba wana na koma na brosse mususu na tilizaka donc ezaka na yebite ba brosse ba be yango broom wana
na sombango 60 livres. Donc, na héros na ébité, mais grosse kaka moko ya 60 livres na somba. Kombo nongo ya boom, ponini, na landa mbongo te, na landa po na santé, na repi propriété, ya santé nanga. Po na zana besoin, na zala te lobby, eko melanga problème, mo eko ma grave. Autant, par exemple, problème, nous déjà commis, déjà, comme on va nous dire, kebab, boy, salab, boy, kebab, y'a au commis, y'a un risque. Donc, vraiment, faut que Luka, pour jouer à Kambala Moko, pour ça, nini, au changer, et l'eau, et l'eau, donc, ngai, vraiment, ma déj, brosse, nangai, n'a pas, c'est la bête, ma caméra, va, ka, moi. Mais t'as lancé, on va dire, eh, y'a solo, on a dit, yes. 60 livres, on a mis ça pour la brosse caca. Il y a dedans. Pour Nini, on a besoin l'obité et comme il y a un problème. Il y a un wana pour ma maman toujours. Pour moi toujours. La reine douce a l'obit, attends à Kati à ma fouta. Na kati ya mafuta ozolobe ya pona apple cider la reine douce ozolobe pona apple cider ou bien de nina comprendre tes questions oyo o tuni donc ya solo wana donc yango Nakena na ba commentaire ba mama bazo Papa la biso a dit les mignons garçons lobi oui ozali vraiment mon beau tinde. Ah merci papa yango photo ya to edaba na biso Ah sali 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 à ma sœur ya Yvette sali à toi moi si beau peto si mama Moi, si nde bo peto, koto la kisaka, e za ouzana, o ming balubaka, eh, bion tu bo boti ba na basi, nga zanga na bala mi bali, mama, ouzana mwa na mo bali, ouzana mwa na mwa si, po e mouka ro kontrole, ko la kisaka, ton keza bien. Sali, ne sa mouka, koukou la fami, donc, vraiment, Ah, okoki kotia yango pe na mafuta. Ah, ozolo ba koki kotia na mafuta. Oyo te, apo sada okotia na mafuta noy na ndenga opakula nzoto te. Apo sada, ezali bien. Apo sada o na lobi, eza bien po na ko stokola. Omone toza apoto ke stokola. Net avan o ke kolala. Ozwi, kati kati nango la ngo foso moya munene na somba ya moso na ya munene ngo sili na somi mwa mezi na nga ya boy donc ozwi kati kati nango penza mai na yo kati kati ya bassin donc babenga style de bain kati kati nango mai na yo linga ezala mwa net de sokola mai ya tiède eza sko tiède teleka un peu moto Ozwi apo saida na yo, o stopi na kati ya mai. Ya mai na yo, o yo zo stopola. Apre sa, tango stopi, o ningisi mai. Tango ningisi mai na yo, o yo ko zwa. Sa depa, nga na tiaka o yo na butu. Donc, 3T. Na evite soba mama bozo mo na 3T o yo. Donc, mafuta o ya T3. Na tiliza rango na butu. Me so koza pe na ti tui o te ya mafuta. O koza pe la venda. La venda pe zaka bien mafuta nango. Nga sko na tiliza rango o ming na butu. La venda ni na tiliza rango ka nandenge normal. So na zana ebi ke a. Na ndeka nomde to soko la kaka. Na ba moi nini me na butu na linga ota o. Kwa ina linga ota tui tui. Ti tui o na butu e za bien. Za ko tos kenzo to na yo. En plus, et ça, le point, c'est que vous avez souna. Donc, souna, et ça bien. Et comme ça, le poissonné comme il pète. Mais, bah, koto, kuna, ba maman, c'est moi, toi, mi kolo, pour comprendre que maman a déjà l'oubli là. Même, na koto, kuna,
Donc, vendi na kati ya mayi wana. Donc, okesala yo penza wa. Ezalata papa, ne papa, une papa ne timba papa ne bakenda misala, hein? Yobika ke mobali nanga kalate azako ya. Mama, yo weli sa deja. Webi da la keke, ou bien 2 minutes, ou bien dans 5 minutes, papa da benga keke, dans 5 minutes na okoma. Do yo ki mamba onka na se de bena yo. Si ya mtele mai ya moto. Donc, tele mai ne ya moto wana. Ozwi si koyo. Hein? Ozwi si koyo. Apo saida na yo. Kati kati na ngo sopi na kati ya mai. O ningi si mai. Ozwi ti shui oyo. O te na kati. O kozo anwa tan de na ngo bie kwa. Toi, nango boye, o sopi nyo son akati ya mayo ningi si. E o ningi sa na alo zwi si ko bomb, bomb, ya bambu mamoko yango yo, eh? Abe yango bath bomb. Bath bomb yon wana, o koti se yon atan de nango na kati. O mo nango epandene cha, epandene na kati. Ale, o zwe li papa. O zwe li papa mbambe savan oyu. E ya pe kaka ya mint. Tissue. Tissue, eza produit moko, eza vraiment organique. Eza ka produit moko bien. Eza pena trop ba chimique na kati ki. Yango, na linga yango makasi. Ozweli papa, oyo sope na kati ya mai, o ningi si mai. Eh, o ningi si mai. Sala papa si pesa. Bon, mama, Papa tango ya lobby, eko makara. Madame, mama lobby penza. Mangambo salaki. Hey! Ama wumela. Donc, eh, mon faut tout mo sala api, papa ba surprise a bongo o tele o sopele mai. Tant, ya ou, ya papa o komananda. Ya longo la bia, ma pa ke na baf. Sala e surprise a bongo. Et puis, ko bo sanate, eh, ba bougie o mi bale. O depose moko koto. O depose moko koto. Ba bougie o. Tant, o pelisse a mou. Kozik sa papa moutou te, eh? La lobi te mozik sa papa moutou. Depose ma bougie a kote, e pi o zwi si ko be sweme, o gumbi gumbi ango, o koza na be sweme, ubi o koza pe na nino, na ba kuse mo eza rape ya mitou, eh? So oza na ango bien, me so koza ango totu ka ba kuse, o gumbi, o depozele na se. Potan wako la, la moutou ne fwe za abou, ma yi fwe soukele awa. Avant pendant 10 ou bien 20 minutes. Maman. Ha! Naebiso. Papa, tant à Robi, manama, yo, moi, papa, nous autres, comme il va, Papa, pendant comme il va, Donc, hein, au sali, papa, c'est plus à bon. On va faire un peu de yati. Yo, ni, papa, se met le cadeau, t'es. Hein? On y papa se met le cadeau te ba solution ango alongo oh maman na déjà maman yo lo ba ki maman boy maman yango na zo lo ba alongo Nessa maman bio Morissette oh maman na déjà lo ba ki yango ba secret ba fête zo ya ba bonane attaque pe ka to za biso pe ka ba profiter so pe ka na ba confirmer oh mais c'est là papa surprise. C'est là, papa, surprise. Au tiers, wana. Quand papa robima na mai. Omara, papa, zonaka, hein? Papa, omara, ba yeye. Oko, sepe, na papa, ma grâce. Oko, sepe, na papa, ma grâce, ya ma grâce. Oko, sepe, la pena, na papa, ma grâce. Donc, en attendant, on va commenter. Ah, ouais, maman, la bise à l'obinini. Maman la bise Yvette a vu Bazala Kanabango ba inyanzi. Ata osali yenyosom wana yi. Maman sala bongo. O surprise. Tiens, c'est les surprises. C'est les surprises à quoi kamwa. Yé mon pena ou pas la vie. Eh! Oh, nino la moni. O mwa kana bonane. Yoko tu kosenga no kutu kado te. Yé mwa kaka o yelo kado. Aba, kise sou bak kado sou yama tabis. Po nini? Na wana ka kosala ki.
Abi pena zwa su matabi sa ngolo. Donc pour ça la papa va se pise en gros. Mais quand gros ya il fait au stripper la ya ya. Hey, maman, elle sent mon cas, lobby. Après, yango wana, maman, salaka nyoso, nyoso wana. Soma, maman, tozo yoka. Si, oh, salaka, papa, bongo, et ça, papa, papa, mon akang, maman, nyoso, salaka, les mêmes, hein? Maman, déjà, y'a rapporté, bon, on va implice, na kata, manda, kuna, bisi, sa, kaba, waouh. Donc, ils ont bien propriété, ils ont bien pour notre santé, notre biseau, mon corps. Et puis, propriété, ils ont bien pour notre environnement, notre biseau. Donc, mais si quand on ouvre la faux pour Lucas, ils ont la propre. Donc, c'est ça. Ah, salut, Aïcha, salut à toi, la monie maman. Coucou, bonsoir la famille, bonsoir maman. Vraiment à ces pelis. Maman, Yvette a eu papa, Misson, Belaye, Moko. Hey! Maman, Yvette, yo bongo na papa. Yo bongo. Yo bongo na papa. Papa, la biso pa baksa bi. Ah, tika na yo, maman. Hey, papa, le bimbino, maman, pour anini boy, hein? Te, barosa, la papa, on yo, comme te, maman, ba yo, ki, maman, barosh, ba chanze. Ah, oui, ça n'est pas mon cas. Alors, bien, aimez boy. Yaya, ba sala kak. Ba sala kak. Kanda moni Karine Schengen. Schengen, yaba Karine. Lo sako, Aisha. Lo sako, na yo Karine, na sepeli, yaya. Na sepeli, komo, na bino. Donc, et ça, vraiment, malin, mon frère, tout ça, là, bon. Et ça, vraiment, malin, mon. Donc, pour Lucas, tout ça, là, propre. Hein? Pour la santé, la biseau. Donc, c'est ça. Et ça, bien, malin. Ils ont bien marqué, ils ont vraiment mal à mon. Donc, quelques questions à commenter, mon bande de coupes à côté. Tiens, pas commentaire. Maman a dit son nounou, c'est un galobi, love, n'engue, macambo. Il faut qu'on bongisa kaka. Vraiment, maman, love, n'engue, macambo. Faut qu'on bongisa, photo. Kazara bien, donc tout le kara pour bon saranzo tout le temps et ça te kara au vendi kara boy au comme à 40 ans au comme à on a carré quelques au nzoto côté au comme à l'eau déjà qu'il n'a pas nous n'a maman au connu n'a t'es au bas produit zali donc ba solution à boy sur le chocolat dans ba dans ba bloc à boy nous autres nous toujours et ça kaka. Donc, mon faut que tu te donc, surtout, tu es en bas, tu es comme un hiver, ma lili, des bandits, au cause de ma qui est rouillée, sans la solution, maman déjà la qui se porte dans la carte à donc, pour ça, l'offre vraiment bien, pour nous autres, nous toujours, nous avons la carte à ma bébé. Il y a papa bien, moi, tu es un bébé, il y a mon faux carat, pour ça, la solution, oh yo, et ça bien ma cassé. Ça bien ma cassé. Maman a vu ça baki sa lobby. Na sala trop na koma cassé. Hey, ya Yvette, ma koma cassé te ya sala li sousou. C'est la papa sous solution msous. So sala o wana. C'est les sous msous. Donc, papa penza alwa pena. Hey, o chene ya formi la sika. Hey, mou foto sa ya papa bongout. Hein, ya Yvette. Hey, mou papa pena bimaki. Hein, a bengi ok non ya kalamini te na kuma palin donc yo déjà ou el ici derrière ya sala ma solution déjà kota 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 ta papa voya hein pour te dire papa mi bazaso abimi
quand bazo ngara ils a ramba mo ba ndi a besoin pour soukoula avant alia donc quand au télé mai donc quand moi mon repenza ko wa bébé aussi puis au cas aussi penda papa et mo comprendre car et lo maman déjà l'oublier donc pourquoi ils a penda tokos maman la bison abakisi maman nounou senga alobi na libala il faut qu'on change ba stratégie tant union so ko lemba te ko ezali vie mobimba yango vivre c'est ça ya Yvette Oyoki maman nounou alobi libala faut qu'on change ka ba solution faut qu'on ait une stratégie. Donc, tu auras changé, Voilà, ils ont bien ma casse. Comment la biseau? La zone mon athée au coma. Donc, voilà. Donc, Yangowana, préparons-nous TV à l'obis. Bon, donc, maman, ça d'accord. Na, oh, maman, nous à l'obis. Voilà. Donc, il faut toujours to l'embater. Toujours, il faut utiliser la formule. Il faut que vous avez une stratégie. Nini, oyo, okuki, ou sala, ou nyon sokaka. Et puis ça, ma cambo. Donc, comme il a vraiment pu chuter, merci à bande de connus ensemble. Vous êtes en direct. Merci à vous. Vous. Hein? Naba bonne nana, naba tout nion son, naza yaki na moni, balobi Yvette ma kengele. Hein? Ma kengele, ba Yvette. Donc, à partir à Paris, vraiment, ba gros bisous à toi, Yaya. Namona ki chez Morissette, namoni Congo na biso, namoni maman nounou senga. Ah, maman, o bengi mosali na nzambe tozala ne kara moko. Eh, maman, vraiment ba gros bisou na yo, namona ki chez Morissette, o ba bengi momo mwasi mbinga, hein? Mwasi o gu o wapi. Eh, yeah, namona ki Nessa mon ka, ah, mon ka ya ba Nessa. Donc, bisous à toi, ma chérie. Vraiment, c'est mon mini. Ya, tu as un capoto, pèse à moi, bah, implice. Tu as un capoto, bah, implice, n'a pas de bisous. Donc, moi, mouke, tu yebi, fo, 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 la rapé. Bah, la biso, bah, le kina biso, bah, de comme soupe, bah, yebi. Bah, de comme soupe, bah, yebi, ma cambouté. Donc, tu as un capoto, pèse à moi, bah, implice, n'a pas de bandes, fo, et ça, la cara, waouh. Vraiment. Yangoana, photo bongi sara kaka to lemba te. Donc, na mona ki li souso a longo beauté, hein, balobi a longo beauté, pour kuna nyonso ezali, cuisine ezali, nyonso, kitoko wa. Oh, e bako tia basilite. Precious, foko folo kaka, Anti Alongo Cuisine ti Beauté TV. Donc, pour Kolanda, maman la biso, na yo, kombone Alongo Cuisine Beauté. Donc, kuna a relaxo, nene ni noko tia ko makiye, nene noko salabwe, nene noko salabwe. Donc, nyo so kuna eza déjà torkos. Tozo wokende. Na mona ki maman la biso, patience. Maman, patience, vanga. Donc, maman, moi, je m'arrête bien. On a perdu la site, on a eu beaucoup de côté, on a eu m'arrête bien. Donc, Banzembo, il y a bien, et puis tout, on a bien, on a bien, on a bien, on a bien, on a follow, on a follow, tout ça, on continue, la mona qui Aïcha, un gros bisou, la pessie, mbote, la ngaïna, Adjeli mignon garçon. Moi, la mobile, moko bien au wap. Bazui wapi. Donc, un gros bisou à toi. La mona qui prépare un outil TV. Hein?
Gros bisous. Hey, nake wapi. Ah, balobinde. Mama bio. Mandoi. Mama bio, baboté. Kuna nyonsi zali, mwasi mwoko kitoko, mwasi mwoko wa. Mwasi mwoko propreté o wapi. Yai mama Nadesh, mandoi. Toza ko kontinye tina suka. Tina suka, yaya. Donc, ba gros bisous na yesi kozali, madel. Donc, bah, gros bisous. Na ban te konia, so bozala ki nanga en direct. Na mola ki, donc, Karine Schengen, Schengen ya ba Karine, ba gros bisous ya ya na sepeli. Et puis, ban de kom sousou, boli, ko manifeste, ti na pis moka ba mbote e bele, puis ba gros bisous. Et zano, Mama Nadej, vraiment, na mona ki Gligos TV. Balbi Gigos, Gigos, il y a ma TV, il y a ma TV, il y a ma Gigos. Donc, un gros bisou, un gros bisou, c'est Kozali. Donc, voilà. Yangonde, Oyo, ba Oyo, Yangaï. Donc, au bazar, tout le temps, au bazar, tout le temps, au bazar, pour Nako, au Taraba, implice, na Kati, ya chaîne, na Bisso, ya Nada Jumbo, ma official TV. Mingi pe botala nga partout. Mingi bolingi pe kopasi tete. Na pesi no ba gros bizu. Ba gros bizu. Bo tika po kota kota. Koyo ka soni te. Omo le lo mo etungisa yo. Kota kaka na Nadej mbo ma official TV. Bromona ba produit ya mama Nadej. O nyo so na explique. Nde nyo ko utilize ango. Donc nyo so ka po isa rara nini. Wow. Meme na nzoto. Meme na bandaku. Donc, il y a sa photo et baka pour salaka propriété. Donc, voilà. To lingarate ozala soni soni bien pour nanini. Donc, vraiment, eza ma plaît. Donc, toujours continuer à commenter mba. Ah, maman a biso nounou stenga lo biso ki okomi kase elaki si ke li bala e komi ya konzuluka. Soki okomi bongo dijon e koti apre okomi okomona divorce. Ah, voilà. Moni, donc yango wana maman sa baksani pe mwandambu. Donc, to lembara te, ezata nini, oh, ba papa, to koma kase, o salami ngo koma kase. Tous aura cassé, tous aura toujours car au changera, vous en avez trouvé stratégie, mon sous-sous, au changera tout le temps et au sala malam. Donc voilà, Yangoana, bisous, Mboma, bisous à toi, bisous encore, merci à pas vraiment, oh vraiment. Maman a besoin de nous singalobi émission qui te remercie maman ba gros bisous na bino na première na suka na pesi ba mbote na nga ebele ebele na bana na nga na libota na nga na papa na nga ba bengi medar bio bio mboma ah très intelligent très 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 intelligent donc ba gros bisous na yo papa ou a komi sanga mwasi boye na telemesa grâce na ye. Et puis maman a dit Clémentine. Ah, bah le dit Clémentine, maman. Maman a dit Clémentine. Oh yo, a commis sa maman déjà pour ma moisi. Donc, ça, grâce na bango, ba gros bisous ce que vous allez. La précie mbote na nga na Marianne Mboma. Mboma ya ba Marianne. Et puis, na précie mbote na nga na Sandraline Babote Mboma. Respect na yo, madame. Madame, oh, avec madame, donc Kalate Eza Yakoyinda. Donc, bah, bisous, ebele, et si bisous, na bébé langa, oh, bah, bengi, Bennett Mboma, hein, ouais, yo, va conseil, oh, penasou, na lobi, ah, ayoki, ah, ça, bibé, ayoki, bé, donc, bah, gros bisous, na esikozali, I love you so much. Donc, dès qu'on a une alerte, il faut toujours utiliser, il faut que ça soit la yaya. Donc, ma gros bisous à Bino, on a une autre fois pour la cima, pour l'émission Oyo.
vraiment na pesi no ba mbote ebele na lingi bino mingi to monani à la prochaine et puis n'oubliez pas pour aimer vidéo vos engagés chaque mardi à partir à 16h45 heure Europe et puis jeudi 16h45 heure IA Europe. Donc, bah, gros bisous. À la prochaine. Bye bye.